David Beckham, tobengi ma Beckham. Bon, sila déjà so na bidi ya Beckham, tala no époque ya Beckham aweta balle. Wana déjà toyebanaki, mais toyebana susu mpe avant yango susu. La différence kaka yango wana. Et puis biso beaucoup plus on était trop trop poli. Mais bana lelo baya mpenza trop poli te. Mpe na makambo ya misala mabe, soloka makambo ya misala mabe bakotisi yango. Moto deja aza moto ya Satana, deja awaya makambo mpe ya basatana. Tobanda deja wana na groupe Simba. Simba déjà namona yango neti ya neti groupe moko neti frère, parce que le président ya Simba, c'est mon yaya de kala ya bainternat. Oh, I will never let you go, let you go. No, never, never, never. You forever my lady, my lady. Oh, forever, ever, ever. I will never let you go, let you go. No, no way. Chérie, nalela yo. Bolokoko officiel, bonjour, bonsoir, bienvenue encore une fois de plus dans Bolokoko officiel, ba abonné nanga, ba YouTube misana kotala Dorcas Bolokoko. En tout cas, merci na bino nyonso partout dans le monde ici Kabozali, oyo bo s'abonnaka tous les jours, chaque heure na kati ya chaîne oyo Bolokoko officiel. Un grand merci à mon sponsor SMK Empire, maison de production. Merci à vous et merci à mon manager, mon artiste Smokey 9 D 7 8, les grands rappeurs depuis l'Angleterre. Un grand merci à vous. Bato nyonso balingi ba consommer My Lady oyo ezali bongo nzembo ya Smokey 9 D 7 8, le grand rappeur depuis l'Angleterre. Kende na ba plateforme tout okokuta My Lady, na TikTok tozali et na Bubu Play tozali, partout penza ya tozali wana My Lady. Soko betika My Lady, okozwa nzembo wana mobimba. Un grand merci à la fondation Boss Lady, Aziza Riziki, Mama ni Mama, depuis les États-Unis, Mama Waro. En tout cas, merci à vous, la mère des orphelins, le mari de veuve, Mama Boboto, Mama Oyo Salara, vraiment mingi, pour na Dorcas Bolokoko. En tout cas, merci na bino. Et puis, naza ko rappeler, na baye tout oyo balingi ba participer, na mo bangue na journée oyo ezali bongo, le 25 décembre 2022 à partir de 7h30. Et si ko wapi la fondation Boss Lady Aziza Riziki, Mama ni Mama Erokende ko lia ou ko fêter na orphelin. En tout cas, tozala wana biso tout à partir de 7h30, toza bongo na mitendi pour na ko fêter na orphelin. Merci beaucoup à Gilinda ya moi Munene, merci à vous. Et l'actualité nous oblige, Dorcas Bolokoko toujours à la recherche pour na kosepelisa bino ba abonné na nga, ba fan ya ba artiste na biso. En tout cas, nazalaka toujours wana po na bino. Lelo na sali vraiment ba moi ma na ebele ba parcours quand nde tokendaka na bino et na koti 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 ti na moni Sempako. Bokotuna Dorcas ozwi ndenge nini, nazwi ete poani bokanganga to na Sempako na plateau. Diedo Diaso fungola plateau, bandeko bamonela nga Sempako. Sempako, bonjour et bienvenue. Bonjour Dorcas, naza nanga bien par la grâce de Dieu. Bonne santé, c'est quoi? Santé bien. En tout cas, un mot d'abord pour nous faire na pour na biki na ndako babuki da ko seka mambo silizati. Atoza mambo malamu. Pour na biki na ndako baza déjà ko seka. Un mot pour na bafani bazolando. Toza bien. Moka ke balandaka toujours chaîne na biso Bolokoko TV. Voilà. Nayebi ke il faut ba s'abonner. Ba s'abonner, mais ba faire abonner ba misusu pe. Et ça sous biso bien. Et puis à part ça, toyebi ba abonner mosusu bakufa mpe bazali, eh, bakozala. Alors totalaka nombre oyo bazala na te, mais tosenga bafan na biso, bato balandaka Bolokoko TV, bosabonner massivement, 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 bopartage mpe balien et ça ya biso bien. Merci beaucoup Sempako. Je crois que bandeko boza wana na bengi baba cook famille bota bino tout. Botelanga ba j'aime ebele pour na Sempako parce que mambusko yango ebali. Sempako boni musala. Ça, ça va, hein, tout va bien par la grâce de Dieu. Tout le monde a muke muke. Toujours meka meka. Donc tout ça, tout ça là. Donc vraiment ça évolue. Ça évolue. Pour dire que tout est dans ma cassette. Voilà. Tout est dans ma DVD. Après DVD Koufi, sur quoi tu connais YouTube. Voilà. Alors YouTube, c'est la visibilité. Bon, oui, bah, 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 époque tout on a, bah, transition tout on a, et là, ma kamuna ngo. Alors, nous, sommes ça, ma banzonzi moi avant. Tout le monde a vu que YouTube, ah, bah, il va casser sur marché. Voilà. Bon, on n'a pas le choix. Il faut toujours avoir musala ba YouTube. Tout ça, c'est pas ba osala. Tout ça ka wana. Ce qui a fait que pendant un temps, on a bunga penda. Eh, to kima Bato ba penza. mituna ke sebele, bokenda wapi? Tozali na biso. Lokola tosala mpe misala ebele na vie. To ba papa, ba famille, toza pe Bakambi na baéglise, donc toza bamissionnaire, bamissionnaire. Donc mosala ezalaka ebele, mais lokola eza don, eza talent Nzambe atie mpo tosepelisa bato, nde tozonga lisusu na makambo ya baYouTube. Donc malgré bamontant na bango oyo, donc ce qui est important, c'est le travail d'abord. D'accord. Merci beaucoup, Saint Paco. Dieu de Diasso, nous sommes en direct. Il faut signaler les gens que nous sommes en direct pour ne pas déranger. Et voilà. Et Saint Paco, Saint Paco na minute oyo, aza ko évoluer na groupe na ye, to Saint Paco aza ko évoluer na groupe ya mutu? Ah, bon, groupe ezalaka ya mutu, groupe ezalaka ya bato nyonso, parce que soki eza déjà groupe, c'est déjà association ya bato ebele. Donc na bathéâtre na mona biso ya Nzonziki particulièrement, po bato oza yo moko, ozo évolue yo moko, je ne pense pas. Wana se kosalaka no ba one man show mpe bagag na yo moko, mais soki déjà na baproduction ya banzonzi, se koza kaka na bato. Mais Sempako baza na structure na ye moko, bekoma nango Levite. Levite ezali groupe ya caractère évangélique. Eza mpenza groupe ya banzonzingi te, mais tosala baproduction mpe mwa mingi. Alors pour le moment naza na Levite côté télévision, mpona bato ya Kinshasa mpe baza na posa batente tolekaleka. Et puis na libanda eza kaka YouTube. Donc tozo évolue na bagroupe wana. Donc groupe Lévitique olobi? Lévite. Lévite eza ya yo moko? Eza nga na bandeko. Nga nde na leader mikolo. Ah, donc yo président, on peut dire ça? Na Lévite tozala baprésident te, tozala mpe na baberger, bakambi. Donc baprésident bana bagroupe ya bathéâtre, bamaboke, baza bamaboke nde baza baprésident. Mpo na art, président azalaka te, mais bango sikoyo par ignorance bamipesa batitre baprésident mpo balingi gloire. Alors groupe ezalaka bunda, asala mosala na ye. Lokola neti ndeko aza na caméraman, a réalisateur, donc na kati ya groupe aza réalisateur, c'est lui le patron du film. Nga naza na baete visionnaire ya eloko yango. Donc je suis pas président, naza kaka visionnaire, mais j'ai des collaborateurs. Alors na Levite sikoyo ngambo naza koassume lokola rôle ya metteur en scène. Na metteur en scène na bango, et puis naza assistant na réalisation, parce que j'ai aussi un réalisateur. D'accord. En tout cas, merci beaucoup, Saint Paco. Je crois que bandeko bozolanda, bolanda biso mpenza moi très bien. Saint Paco, sikoyo micro toza komona Saint Paco na kati ya Snark. Toyebi kala Saint Paco eza longa Snark, akoma koévolue na part na ye na ndenge na yo. Osali retour na yo to ndenge nini? Te, so na bi retour, c'est comme si nalongwaki, nazongi te. Sinark eza kutu na biso neti mwana oboti, ata abebisi, après obiki libelo, azongeli su mwana ngano. Mwana so abotami ye, aza mwana nao. Sinarke aza mwana na biso, aza mwana toboti ye na maternité na biso, et puis botama awa kaka place oza, tondo répété awa, tobandaka awa awa, tobota Sinarke place oyo. Aza mwana na biso. Kosala kuna eza par rapport ya besoin, mais lokola mpe mwana mpe akoli, ana baambition na ye, donc baosala na bango. Mais so baza na posa ya Sempako, nayaka na intervenir, nazongi. Mais c'est une famille, toza toujours bien. Et puis na profite pesa mbote na président Caleb epai azali, po bato tokema na bango, bango wana tokema na 3 ans, tovandaka na balabala oyo na ngambo awa. Donc 3 ans bolalaka esika moko, bolamuka esika moko, bozolia ensemble, donc tout vraiment ensemble. Et puis nakanisi mamo pasteur Onésime, tolobenge kala Chapi, Chapiro, lelo aza pasteur, ape pasteur na communauté na biso. Nakanisi mpe mon frère Sueti Tumba, Sueti Tumba tobengaki Padre Raf Lukuna, RL Pro, basinarsie nyonso, bajulien, nabosani te bamila chat. Po ye na mama na biso ya liboso. Et puis oyo koluka polémique, ozotia ye mutu mama na biso ya liboso. Yo lobi no mabe te, mais biso na ndenge ba YouTube bango bayo kokataka ndenge olobi mama na biso ya liboso, okomi koluka polémique. Liboso parce que ye eza couple ya liboso na Sinark oyo ebimaki. Et puis couple ya liboso ebala officiellement ezalaki mpenza ya bango. Donc tobenga bango ba baprémices na biso. Donc aza mama mama na Sinark, mais na ndenge ndako aza bapeti na nga, mpo ngamu nayaka na ye. Nayaka na ye na ya na ye Debora, Nadine Masamba. Donc tokoma déjà famille yango na moment oyo nakanisi bango tu, a Charlène Benz. Charlène Benz. Charlène Benz, donc baza ebele. Fataka ekenda wapi? Fataka akóma na ye na Londres kuna. Surtout ye mpe bango mpe bayebi kokota na Sinark nsima, mais baye mpe na port makasi. Sinark ezalaki bongo, soki moto aye, aye na eloko ne. Donc après bafataki mpe baye, baye mpe na port na bango Sinark, soki moto aye aka na eloko na ye. Donc napesi mpe, nakanisi mbala moko bamama Kubakuba. Turbo. Voilà. Bibi Sans, baza ebele. Bango tout vraiment bato ya Sinal mpo tozalaki ebele. Tozalaki mpe na bato ya Sinal, cinéma Arche de Noé, oyo bakenda, bafamille Kanda, baza ebele. Baza ebele. Voilà, merci Sempako. Sempako, nazobengo Sempako. Mais toyeba nanu origine ya kombo ya Sempako. Sempako eza kombo ya botela yo, mbala moko Sempako to Sempako ozwi yango na kati ya art. Bon, comme on a Clovis Ikala. Ok. Clovis Ikala, c'est mon nom. Bon, Sempako, euta na kombo ya Paco Rabanne. Ok. Paco Rabanne, eza marque. Lokola tout le monde a ba Gucci, ba Givenchy, Paco Rabanne pesa griffe. Sikoyo na olinga parfum nango mingi. D'accord. Et puis naza na bachapeau nango. Bon, sikoyo Caleb loko azali mpe grand visionnaire, ntango amonanga po ye moto matumboli, il faut tobengoka Paco Rabanne, Paco Rabanne. Abi ah, président babiloko wana, abi te, il faut ozalaka Paco Rabanne. Ti mpe ekomi mpe kaka sobriquet na joue mpe ki Paco Rabanne yango mpe etikali. Mais ye kokoma na ntango moko na bibo lokola naza artiste, Paco Rabanne wana mpe eza déjà marque, ekoma motu. Bon, nasala yango sikoyo nayaki ngai mpe. D'accord. Nde na nde kojouer sikoyo pasteur moko boye, mwa aventurier, mais nalati kaka kombo ya saint, donc un Paco qui est saint, yango natia yango Saint Paco. D'accord, vraiment. Merci beaucoup. Boyoki penda origine ya kombo wana. Je crois qu'il n'y a pas de, pas trop de questions, hein, pour bino ozar ba question ebele. Et donc doit lobi te, est-ce que lobi penda mama lobi déjà pe Saint Paco et uta Saint Paco. Oyo aza koévolue minute oyo toloba, oza mwa trop mpe oza na succès vraiment. Nga na biso vérité, nga nakosaka te mpenza na YouTube na biso, bamama poto, batata poto, bayaya poto, bakoko poto, Saint Paco nakangi kuna. Oh, na ndenge akosaka te, ngai nalobaka nanga vérité, okoyeba yango surtout na émission ndenge okotala mocomprendre ke ana lupemba na ndenge akosaka na te. Ntango mosusu na ntango akala, sikoyo eleki. Sikoyo mpenza yo nde okangi mpenza masolo yango. Inspiration wana ozalaka nango, obetaka babord moko na kati ya scène, elekelaka na bato, ewutaka wapi? Bon, grâce nyonso na don euta epa Nzambe. D'accord. Sikoyo todevelopaka sikoyo nde yango oza mpe na don, mais soki otravaille te, elala. Sikoyo ngai nazwaka temps vraiment, en tout cas je passe d'abord mon temps dans la prière. Ok. Je prends vraiment mon temps. Soki na motu tozali mingi na vie, c'est Dieu. Nazwa ma temps, napesaka Nzambe na journée moko ne fût-ce que 2 heures. D'accord. Donc nazwaka ntango otanga mpe Bible, e ntango na otanga Bible, nazosambela, nazwa mpe baimagination, mpo banda bomwana nzambe anda koinspire nga bafilme wana, mpe mwa basinema te, eloko te. Sikoyo tozosala système ya bapapier, okoma opeta lisolo tante na mabele, ebandanga na bongo. Ntango okutanga Caleb, lokola mpe na bainspiration mpe makasi, tokomi mpenza kotravailler, parce que lui, il visait beaucoup plus les Nigériens. Alors ntango anomona makambo ya banigérien mingi e bafilme ya banigérien, me baesprit moko neti bafilme ya caractère évangélique na ebande, tomona oyo bafilme ya chrétien. Alors epusaki biso totravailler, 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 et moi j'ai travaillé chaque jour. D'accord. Jusqu'à aujourd'hui, nga na travailla kaka. Donc so naye kosukola, nakosala ba 45 minutes nao travaille, omonaka ete ndi moto asoloka mata naotala. Donc nasalaka effort, nazanga miroir te, natala baexpression na nga, baje na nga, mais grâce à Nzambe ezalaka mingi nde baimprovisation. Voilà. Po biloko na travaillaka yango, nazojouaka. Ewekamusaka bato, obetaka babord monene, bokofandaka be po bimisi eloko moko, longola elamba. Biloko moko sikoyo yango yaka na scène. Ok. Et puis edépendaka na metteur en scène. So metteur en scène ojoseka, nazala neti pasteur moko sérieux, calme, naosala yango ndenge olingi, naki sérieux, calme wana. Soki bomemi nga, nazala nanga genre bongo, nakei na style wana. Yango mpe na profite, nasenga bamerci na bametteur en scène nanga, mpo bango mpe ta bakomaka asali yo joue boye, apesi yo opportunité. D'accord. Mais il faut défendre yango. Alors bango mpe basungi nga mingi, bametteur en scène na nga nyonso tout ya bachaîne, tout nasala, nalekalekaka, bango mpe baede nga trop, mpo lelo mpe nazala, mpo so babengi nga mpe te, malgré batalent, naosala mpe lomo te. En tout cas. Donc secret, c'est beaucoup plus le travail. En tout cas, beaucoup plus le travail. Saint Paco, et tout le monde, Saint Paco, na kati ya SB, ya Sila Bisalu. Ma vato kota moi mingi na mozindo, tolingi toyeba. Pour moi, polémique eza mpe na internet mwa mingi sur Saint Paco na Sila Bisalu. Saint Paco, oyebi Sila Bisalu lelo ou oyebi Sila Bisalu kala? Oh, David Beckham, moto topesaka yango wana kala wana. Sikoyo Beckham osala mpe succès makasi na bale. Donc David Beckham, tobengama Beckham. Bon, sila déjà so na bidi ya Beckham, tala no époque ya Beckham oyota bale wana, déjà toyebanaki, mais toyebana susu mpe avant yango susu. Avant déjà wana. Nous sommes une famille. Ye moko ayebi baleki na ye. Lor, c'est vraiment mon ami. Ye moko mon ami. Le fait papa aussi, paix à son âme, vient nanga mpe mon ami. Donc epa basila eza neti famille nanga. Et tozalaki groupe ya liboso ya nzonzingi oyo après bagroupe salongo. Ntango na bagroupe esa bacontrat, banzonzingi ya bacontrat, tozalaka na groupe moko boye na bapaster oyo azalaki kokamba yango, ye papa nani, Yuyu, Yuyu Musique. Azalaki beau frère ya pasteur Achille oyo abengaki biso lokola directeur awa. Alors abai 512 comédiens ya RDC, tozala bango na contrat, comme ça le reste bayaka kointervenir. Alors na kati ya 12 wana, Sila azalaki déjà. Mpo na bana basi azalaki mpenza makasi déjà à l'époque. Bon, na bamibali ezalaki ngai na la validaire et puis mwasi su Mindondo, hein, mama Shako, Makaya. Donc tozalaki na ba 12. Alors déjà na baleya, bagabriel, déjà à l'époque tozalaki déjà famille. Kombo ya groupe ezalaki Académie des Stars Internationales. Déjà tozalaki déjà baacadémicien. Donc tobanda déjà wana na groupe Simba. Simba déjà namona yango neti ya neti groupe moko neti frère, parce que le président ya Simba, c'est mon yaya de kala ya bainternat. Papa Elombe Sukari. Nga ya Faustin, naobiki pene Elombe te, namona yango neti mwa manquement. Mais ya Faustin oyo totambola bainternat na babandundu. Donc nakomona déjà groupe Simba mana tout neti famille nanga. Alors lelo so na epa Sila, eza eloko ya sika te. Tozalaka déjà na esprit na ye banda kala, banda kala kala. Mais nasali mpe trop te, nasalika film moko. Film moko, oui, film moko nde elobisi bato, parce que balobi Sempako ajouaka na ye lisusu te. Air Bellevie abengi ye, Sila mpe abengi ye. C'est comme si que Bellevie moto arévélé Sila ke Sempako existaka. Non, bayebi ke nazala banda kala ti. Mama Bellevie, napesi mpena mbote, parce que na production ya makasi, ya makasi vraiment. Na ndenge on a travaillé bafilm mingi nde na Bellevie. Bon, toa mpe na chaîne na biso mpe ya YouTube, Dinana la Douce, epa mama Dinana. Napesi mpe mbote esika azali. Ye mpe aza boss na biso na chaîne na ye kuna. Déjà avant nasala mpe na Bellevie, nasala mpe na Dinana la Douce. Avant nasala mpe na Dinana la Douce, nasala mpe na Sinark. Donc naza na banda batemps, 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 batemps. Mais pour le moment, ntango Sila mpe abenga, fuka nasala, foka nasala. Po kosala mpe te epesa image ya mabe. C'est comme si bozala barancune nde boyokanaka te. Mpo babi théâtre mpe bosakani na barancune. Il faut kaka kosalaka partout, il faut kosalaka partout. Donc elasa mpe bundekwa ke toza ensemble, po bato wana to wana ta nde bazala bachaîne wana, soki moko akufi, tokomaka motu moko. Alors, mais ntango toza na bomoi, il faut tolasa mpe bolingo yango na bascène, po lelo Sila akokabelanga mbongo te kaka mbala moko boye: yo ya papa, ya kozwa mbongo, napesi yo. No, mais soki aide ngai, abiki boya kosala mosala na ofuta o, ayebiki na nsima bana kasi te baza na baolia, baotanga classe. Eza façon mpe ya koparticiper na développement na nga. Donc nazalaki kuna, naza na banaza mpe wana, naza pa Bellevie, naza partout, naza nanga partout. Ata mwana bandi théâtre eloso abenga ya kojouer Sempako, na kojouer nanga po aza mpe ka boss nanga. Vraiment, merci beaucoup Sempako, kojouer na yo partout bakobengisa yo. Mais ere bayambaki yo na SP, osesentaki ndenge? Bakeyaki yo mpe bien? Oui, très bien, parce que c'est ma famille. Bayambaki vraiment très bien, très bien. D'abord bayebi ke naza moto ya bapolémique te. Et puis naa mpe moto ya motema mabe te, naa mpe motu te ke naza na tendance. Non, nga en tout cas makambo ya batendance wana alinga na ngango te, wana eyaki bosatan. Il faut kozala dia mwana Nzambe au vrai sens du mot. D'abord naza mpe berger na église. Donc e babengi nga, namoni kaka bato nasala bango na banzonzingi kote mosusu, kaka même bato. Sauf kaka bato mosusu no eyembala liboso lokola neti Darling Palata. Darling déjà nzonzingi déjà na Ezojoua na ye. Darling peut-être, hein, je crois, lokwa monde yango ya moko bofilme mpe ezebila sala. Bon, mimi, tonton Jaco. Tonton Jaco ezalaki première fois joué na ye. Liboso na joué na ye. Parce que bango na bato ya groupe ota SB zoyembala liboso. Misusu mpena nayebi te, mais je crois tout le monde eye bato ya kalakala kaka. Bon, je crois peut-être na film ye bato ya sika bazalaki, namonaki te bango na tournage, po biso eza soki na mokolo no osali ka aire na okei, le reste toyeba ndenge elekaka te. Donc voilà, balambenga ma bien donc na anemo. Merci beaucoup. C'est pourquoi ovandaki, ovandaki penza er oza kotala ozomona génération na bino bocartonna, bosala makambo ya grave na ndenge akosakana te. E ovandi sikoyo lelo omoni Omari Kabongo, omoni Pierrot Ndombasi, omoni Gesho, omoni ba baleki babimi ebele esali yo ndenge nini er okuti bango lisusu? Oui, c'est bien. Un succès sans successeur n'est pas un succès. D'accord. Soki biso tosalaki théâtre, toyebi na bamaboke, banzonzi, mpo tokuta mpe bamosusu babandaki yango liboso. Après mpe biso si misusu baye, seke bamoni ke mosala bao basalaki liboso eza mpe bien, tokende mpe kosala yango. Donc pour nous, c'est un succès parce que on a des successeurs. Voilà. Alors kosala na bango esika moko, c'est vraiment une joie. Nga alingaka bongo, nga alingaka so nake na nzonzingi mo boye, nakutaka baacteur moko ya makasi. Donc bato mpenza bajouaka mpenza, donc bajouaka na tembe. Mpo nga tala bana groupe na nga mba liboso ezali bango baproduction ya ba DVD oyi bayebisanga asala casting. Naota sikoyo naotuna bato, acteur nini omona mna azalaka danger na Congo mpo mna ajouaka? Babe benga mutu ngandi, benga tel, benga tel. Naozwaka bameilleur mpo tojouer ensemble. Alors mon but, c'était quoi? Nabimisa mpe bana na nga. Ta bajoue na bagrand, bango mpe bakobanga su te. Déjà so ojouer mutu déjà neti Vue de Loin, déjà deux trois fois déjà somme wana asene elongo. Alors sikoyo naotya bananga bongo: yo ojoue na Vue de Loin, yo ojoue na Mama Kalunga, yo ojoue na Pululu, yo ojoue, et puis balongola complexe wana. Alors batendance baacteur tout na joue na bango, na bato bathéâtre classique na joue na bango. Alors na assistant sikoyo bien na mpo na nga Sempako. Donc so moko baye na baza wana, baza na basuccès na bango, bana baqualité baje na bango. Et si je suis là, moi je me concentre seulement na Kisempako, napesi mpe ka meilleur na ngai. Yango esalaka mpe ezala tu eti biloko ti otie baépice po esala na sauce abi. En tout cas. Moi, j'aime les voir comme ça. Et puis soki ezalaki basala encore plus mieux que nous, donc baleka biso. Soki baleki biso te, soki tosalaka bien te. Soki papa na papa na aleki kaka mwana ntina, soki papa na ye seki afo papa, il faut mpenza mwana alekaka na papa. Yango mpe zwa bayeke oyo ezoya na nsima nanga, Saint Esprit aoleka parce que akotémoigne kaka ngai et puis ye nde natikeli bino ye. Alors il faut ezala bongo. Mais mabe, tomona baprésident na biso nde balingaka bana baévolue te. Mabe pene yango wana. Biso ngo nakutu mwana moko aza koimite, asiliki, oh, azojoue lokola nga, mpona nini? Non, laissez les enfants évoluer, laissez-les aller plus loin. Surtout soki na niveau 4, bao baye nsima bakoma niveau 10, 20, 100, baleka susu. Soki nanga bina yango wana. Et puis na convoitaka motu te, et puis nazala na complexe ya motu te, ni ya supériorité ni infériorité. Moi, je reste Sempako. Donc nazalaka Sempako. En tout cas oza kaka Sempako. Sempako, à part théâtre, Sempako aza na mosala mosusu? Bon, des formations dans ingénieur. Il y a transmission na assistant na ISTA. Assistant na ISTA. Kala pe, hein. Assistant na ISTA na kala donc ba 20 ans déjà yango. Bon, mais à part wana kosala radio transmission lokola ingénieur ya communication, nazali baformation na aviation, donc lokola copilote. Mais sauf kaka na baépoque yango baavion ezalaki te, bosala neti bajoue. Bakonzi bino avion bajoue to ndeni? Eza neti basina na simulation. Bon, ntango ekomi na stage, tokende baplace bastage yango o te, baavion yango eza na Tanzanie, faut okende na Kenya. Tobi ah, toabe na passeport te, eloko te na carrière. Ntina ide mo elanga nakendanga na armée, nazalanga na pilote mpenza ya baavion de guerre. Mais sikoyo toa bien, surtout nakendanga nanga na armée, nazwika avion moko kaka na mati, nakenda kota Goma kuna, tofoudroye. Bon, non, mais papa na biso alingaki makambo ya avion wana te. Jour kaka mbala liboso na kosala baaviation, alala te, alala te, ezalaka tension. Abi te te, tika mosala wana, makambo ya baavion te, makambo ya avion te. Donc c'est que soki moto asala dia bacours ya bapilote, c'est que aza moto ya mayele. Nayebi mathématique, nayebi trigonométrie, nayebi makambo ebele ebele ya bamati. Mais théâtre eza don. Don nakokabola yango te mpona batenge moto ya maboki ya moto ya pamba. Non, totangela yango classe te, mais tosala yango. Mais ki ingénieur totangela, tosalela yango te. Donc c'est que Nzambe atindanga comédie. Yango wana Sempako. Génération oyo ye te. Bon, avant tokóma na génération Sempako, théâtre ya kala, série na bino maboke, na sikoyo tokomi na monde ya théâtre oyo, ozomona différence na kati? Différence eza mwa ebele. Bon, côté positif na côté négatif ezali. Bon, génération na biso Respect de makasi mingi, considération. Omona ojoue boye, ojoue na motu moko aleki yo, ojoue mpena kitoko, ojoue, amoni mpe ndenge osala déjà, mona okola déjà bien, mais abi ah, obi kojoue mpena bien te, il faut ça soit fort, ojoue. Souci na ezali ke bokoma. Sikoyo lelo soyebisi mwana bana sika ndenge wana ke akobi kojoue mpena bien te, abi aza jaloux mpona aleki na succès. Yango tozala baréserve. Tika joue kaka ndenge ajoue wana, mais nga na frappe kaka, nga nabetaka exemple yango comme ça, tala bi eh vieux ya musique fona avie yo ojouaka boye ndenge ni seke tozala ndenge comme ça na enseigner na coulisse. Tozala besoin ba Nicodème po baluka Yesu na bacoulisse, to enseigner bango art. Bon, mais lelo bango ekoma bongo bongo. Et puis de deux, biso kala ntango tosala bathéâtre na biso, esprit kuta matériel ezalaki mingi te, ezalaki kaka nasala kaka théâtre. D'ailleurs ezalaki mosala moko kutu ide te opesa bambongo. Mbongo ezali brisque. Ngamba liboso nazwaki 300 $, nakamwaki na vie, nazwi 300 $. Na théâtre. Ezalaka na ondima te. Mais lelo oyo, bana lelo basombeli yango bacar, bazoloba ndako, bakendeli yango bapoto, omoi quand même baévolue mpe bango côté matériel, baye mpe na innovation na bango. Donc tout ezosangana. Donc bon, na bango baye na évolution wana mingi, côté bakei na système ya Android, ba vitesse vitesse. Alors biso tozali mingi, beaucoup plus c'était là. Donc ba différence kaka yango wana. Et puis biso beaucoup plus on était trop trop poli, mais bana lelo baya mpenza trop poli te. Ok, mais balobi génération oyo ondire eye mabe, eye mabe, eye mabe makasi. Baye mpe na makambo ya misala mabe, soloka makambo ya misala mabe bakotisi yango. Moto deja aza moto ya satana, déjà awaya makambo mpe ya basatana. Baki impolitesse neti mwana so aza na sorcellerie, azalaka mwa impoli, mwa ndumba, makambo ebele ebele. Alors je ne dis pas que bacomédien balelo baza bongo bango tout te, nayebi bongo te. Génération ya bango eyini makambo mabe ebele, ki lesbienne ekoti. Biso kala balesbienne ezalaki te, bapédé bazalaka te. Biso ntango totyemba liboso Duchesse ajoue pédé, kutu bato basilikaki, abino chrétien botya bapédé boye. Mais Mike mpe na style na ye, ntango ajoue, akomisi mpe art, aboti mpe bana mosusu bamosala, mais ye asalaki kipédé te, ajoue kaka. Mais oyo abotani na nsima ajoue nde mobali, mais azala nde pédé. Donc makambo mabe ebele mo, badifférence yango yango wana. Parce que effort nini na yo moko Saint Paco lelo mpenza so bakomisi Saint Paco côté ya président Masumu, batie président Masumu alongwe, Saint Paco akoremplace, effort nini kosala? Eloko nini ozo omonaka ya théâtre eya mabe makasi banda époque na bino ti lelo eza kodomine kaka? Eloko nini, effort nini kosala mpo bongisa théâtre na biso? Effort oyo na kosala ya liboso, na kolinga na tokóma na bomoko. Baye so boza na unité d'esprit, même Nzambe akobanga bino. Mais soki unité eza te, to okosala esimba te. Bokobanda eloko lelo, palo babebisi yango. Eloko na kosala effort ka ya liboso, tokóma na même sentiment, même pensée, même vision. Kozwa baidée baninga mosusu, tosali baforum, baconférence, tobimisi baidée, toconclure yango, toyokani na bomoko, totamboli. Donc seki eloko na kosala yango wana, yango wana esimbi na kati ya théâtre te. Unité wana ezalaka kaka te, ezalaka kaka te. Bato mosusu bazalaka basupérieur na baninga, misusu bazalaka bainférieur, misusu baza konuire baninga. Et puis bato bazala basuccès, balinga neti Komatela kokanisa neti baninga. bango baleki bato na kojoue. Succès ezalaka nango kaka babase ya batemps, mais kojoue na succès ya nde moko te. Donc nga nakosila nga ata succès ata 20 ans, mais so otianga na scène na moto ya succès yango ya lelo, naoza na se te. Et puis soki tokosala na esprit na ndenge wana, naojoue na se te. Ah, donc eloko eza important, bayeba mosala, toyeba mosala, tozala bomoko. Mais ça peut aussi aller, hein, ça peut aussi marcher. Bon, mapapa Masumu nayebi ke akuta bambiscade ebele, oyi kobanda mpe eloko ya bongo. Nakumisa papa Masumu parce que aza makasi koréunir bato, bacomédien baza mpe na association boye, eza eloko ya te. Mais déjà bandi pas. Alors soki biso mpe toye lelo na baprésidence, place wana toapporte mpe un plus, yango na okwa. En tout cas, merci beaucoup Saint Paco. Je crois que Dido Diasso, Tokomi Nasuka avec Saint Paco et Saint Paco. C'est biso no ba expression na nous. Pour tolakisa bato ki professionnalisme na yo. Po bato mosusu bamonaka te Saint Paco azaka mambo seka seka seka. Bayeba mpe ke colère Saint Paco aza, tristesse aza, panique mpe Saint Paco akendaka nango normal. Saint Paco, towana quatre expression yango wana ti. Ezalaka 5 te. Yo nde artiste, po explikaka biso, yo nde artiste. Mais expression ezalaka combien? 5 to 4? Toza na trois expressions: expression faciale, expression vocale na expression corporelle. Donc toujours na trois biloko wana. Pesa biso banda ta na tristesse nanu, mpo tina oseka. Pesa biso na tristesse, tokende nango nanu. Bon, te baotala yango na bascène kuna, c'est mieux batala na bascène, parce que soki na bandi yango awa, il faut nasilisa yango mpe il faut nakende yango badétail mosusu, mpo batristesse eza ndenge ebele. Tristesse ya motu akufeli mobali na motu akufeli tantôt voisin, eya ndenge moko te. D'accord. Sikoyo ntango osenga omoni tristesse, orevele biso bato mosusu bayebaka na. En tout cas, baartiste bon apprendre. Lokola papa motu abenganga na film na yebi ya kojouer, mais nabi na ojouer nani, nabi te, oza noka papa. Nabi bapapa bazalaka mpe ndenge ebele te. Bapapa mosusu baza bamaçon, mosusu baza bato ya babureau. Babi boza noka papa moko kaka boye, aza ndenge kaka simple. Nabi bo simple ezalaka mpe ndenge ebele te. Donc, Wana eza compliqué, bomi. Baexpression so nakota nango, il faut yo nde opesanga badétail nango. Wiki bona yo ozala expression moko ya tristesse ya moto ya machine oyo, moteur ya machine. Te wana badécouvrir na scène kaka et osama na badécouvrir na scène. Merci beaucoup, Saint-Paco, nous sommes arrivés à la fin. Et message pour na bafan na yo, parce que tu as beaucoup de fans et oyo bakomaki, babengaki, toza na Saint-Paco, un mot pour na bango et puis opesi bambote na yo, to clôturer na biso. Bafan na biso, merci. Bafan na Saint-Paco, merci, parce que sans bino tokovivre te. Babakuka sila balela yo mabe. Babakouk, famille libota, tout bafan mpe ya Dina la Douce, bafan na biso, bafan na Sinark, bafan ya Saint-Paco en général, en tout cas merci, merci, parce que soki bino obengaki te, me bayambi nga te. Donc so naza monene to na kiti, ezaka faute ya bino. So na kiti, ya faute na bino. So na mati, ya mpona ya bien na bino. Donc na nakanisa mpe ta bandeko nanga, ata mwa ndambo, ata mibale, non? Obligé. Donc napesi ata 5 ozota. Mingi na ndeko na ngai Igo Makwiza. Igo Makwiza eleka mokolo nini? Lelo kaka. Eza direct, eh? Oh, ekota ngo kaka lelo. Donc j'ai un bon anniversaire na yo, bon anniversaire, mais ya obotama nde le 11. Mais déjà bon anniversaire à Igo Makwiza, tobengaki toujours azali le mystérieux, le mystérieux na kati ya Belgique. Napesi mbote na mon oncle Aimé Eke Dona Tokala. Nakanisi mpe ndeko noko na nga Paulin Tokala, ex grand goal, entraîneur ya Léopard ya bagardien. Donc famille Tokala mobimba wana, famille ya mama na nga, et puis babakulaka nyonso tu, bamongo tu baza kuna na poto, pesi no bambote bio babokela lokondo. PDG Ikoza, PDG Ikoza, pesi yo bambote ebele. Puis mbote mingi na SB Sila Bisalu, mbote mingi na Bellevie. Bellevie, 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 en tout cas mbote ebele wana. Naza motu malamu, amna motu malamu. Mbote mingi na Dina na La Douce, la douceur incarnée, apesi yo bambote. Bamama mikolo ya bathéâtre, ba bachaîne ya YouTube, en tout cas baofrappe. Mbote mama Top, mama Top wato, ye mpe toyende na Académie de Star na basila kuna, tanto bandaki kuna, ye mpe azalaki. Mbote na Naomi, Naomi Barcelone. Naomi Barcelone. Barcelone, Léa. Ndaya, Ndaya. Mama bato na bino sera bakasi kasongo. Ifoku, Renate Ifoku, Caroline Betty, quoi. Donc bamama tu baza bachaîne na bayoutube, parce que moto ya mingi aza mama. Alors bamama tu ya bachaîne na bayoutube, baprésidente na biso, apesi bino bambote ebele ebele ebele. Et puis bino bofuta bien koleka bapapa. Yango likambo, bafuta bien koleka bapapa. Oui, bango bazalaka bien. Bamama balobaka boko pete, bapapa baza baexplication ebele ebele, explication ebele ebele. Bamama quand même bien. En tout cas nakaboli bango te, bango tu wana osamisa malamu. Mais conseil na nga kaka ke bolongola kaka ki concurrence moko déloyale. Ekoyina nde ezala te, po ezalaka soni ke bayebi ke Sempako akopéraka tantôt na Caleb te. Sikoyo lobilobi likambo moko ekoli Sempako, sikoyo Caleb aye kotala ye. Confusion tia confusion, okomi ah bopesaka mbote moko boye ya bamascarade. Alors nous, nous sommes bamitema pembe wana, mona mona mpe motema pembe DCMP mwana Dora, tozala biso na baconflit na bato te. So ozwi conflit na nga, C'est kosigne conflit na Nzambe. Donc wana Nzambe afrappe. En tout cas, merci beaucoup Saint Paco na ndenge ondimaki invitation na biso. Merci à tous les abakou Gaulois, Gladiator, baye tout oyo balingaka Dorcas Bolokoko. En tout cas, merci na bino. Merci à la fondation Boss Lady Aziza Riziki depuis les États-Unis, à mon sponsor SMK Empire, maison de production, à Dieu de Diasso derrière la caméra. Et merci à Gilina et à dire Kabelo. Nyonso naza kozela, toute la famille Bolokoko, je vous aime. Boyeli malamu, notre bébé, mon bébé, bébé sacré Bolokoko, toyambi yo mama, mwana bato Priscille na Mardoché. Donc ya bino yango yo. Et merci à Raïssa la Poulga Bolokoko, Annette Bolokoko, Julie Bolokoko. Joyeux anniversaire à ma petite nièce Gloriane Itokwa, botama elamu na yo. Merci à maman colonel Gloriane Toko, Motomo Espoir Toko, et papa, maman na Janvier et Keren. Merci aussi à Astrid Lokelo, maman na Josride, Eliane, Exaucé, Elohim. Tokutani nga na bino à la prochaine, nalingi bino mingi. Bye bye.